Parce qu'il faut dire que depuis le début de cette année, Bonjour, bonjour, bonjour. Nakasi kobelema na ntina ete tokoka kobondela epai na Nkolo Yesu Masiya. Ndenge moko okokaki nde se nayebisaki bino uta na ebandeli ete eleko ezali mabe, elaka ezali mabe epai na libota, mpo Satana atelemi mpo na kotungisa libota na yango. Wana nazali kobondela epai na Nkolo tant que prophète de l'Éternel, tant que prophète de l'Éternel, na ntina ete esika ezwami yo, mopepe wana ekoka kotelema, ete Nzambe oyo ya lola aponi biso, oyo azali kotika biso na molili te, akoka kopambola mpe kopesa kimia. Toi, crois seulement, toi, crois seulement. Ndima kaka. Ntango oza kolanda video oyo, ndima kaka, ekɔta na libondeli na mombo na Nzambe, na ntina ete Nzambe akoka kopambola. Nzambe oyo alola, Nzambe na ngolu, Tata na mabota, yo nde ozali Nzambe, oza likolo na nyonso. Nasengi no, Mokonzi na nkembo, te ngonga esi kobelema ya kobondela na libota na yo. Bisika nyonso libota bazali na ngonga oyo, nazali kotelemela esprit nyonso démoniaque, esprit nyonso satanique, monde de ténèbres, bilembo nyonso ya Satana, Mokonzi na nkembo, ete etelema, ezali na nguya te liboso na libota na. Mpe nazali kotinda moto na Molimo Mosantu ekende koconsumer, kozikisa batentes nyonso ya bokonzi nyonso ya molili. Moto ya Molimo Santo ekende kozikisa esprit ya COVID-19, ya bamalaria. Moto ya Molimo Mosanto ekende kozikisa bacercueils nyonso na bisika libota bazali. Moto ya Molimo Mosanto ekende kobebisa oyo nyonso moyini Satana azali kosala lokola plan na fin de l'année mpona kokɔtisa kolela na kati na libota. Nasengi epai no, Mokonzi na nkembo, ete libota na yo, bisika bazali, kimia ya solo so mokili kopesaka te, po ete Nzambe na lolobi na kati na Jean 3 verset 8: makambo na Nzambe eza lokola mopepe, esika eza kokende mpe esika ezali kowuta eza koyebana te. Moto akososola yango, ifa aza moto oyo azali na Molimo Mosanto. Nkolo na biso Yesu Masiya, kitisa nguya ya Molimo Mosanto, kitisa nguya na yo, kitisa kimia na yo kati na libota no, partout na bisika bazali. Ndenge kaka mopepe ezali kotambola, kobana na ngonga ya midi, mopepe ya guérison, mopepe ya kimia, mopepe ya protection, Nkolo na biso, Mwana na Nzambe na bomoi, etambola na kati na santé na ndako ya moko na moko, na babureaux, na misala. Mopepe ya délivrance etambola na kati na bomoi ya moko na moko. Mopepe masi ya Yesu oyo ya kimia, ya kobota, etambola na kati na ndako ya moko na moko. Mokonzi na mabota oyo alali kao, masi ya Yesu, nasengi ete yambo etokoma pokwa, azala debout par le nom puissant de Jésus Christ. Nkolo na biso, na ndimi ete libondeli oyo ekangi baportes ya maladie, ekangi baportes ya kufa, ekangi baportes nyonso ya badépenses, kasi nde kopesa kimia ya soloso mokili kopesaka te. Ngolu, kimia, esengo no masi ya Yesu ewumela na kati na libota na yo lelo libela kino bongo na seko. Tolobi bongo, amen.